viejo. Soy no acá no patiego, acá con mi papá tiene pelo. Matondo bande ko balandi ya emission bayindo bola muka mboto mabota mabino mbote na bino yonso bande ko bokolanda kabiso awa na République démocratique ya Congo mbote pe na bino yonso bande ko bokolanda biso bongo li banda mboka na nzela bongo internet bona mbala yoko lisusu émission Bayindo Bola Muka et Yako Mabota Mabino Tomise Nikoloba. Benatina Koluka Kozongi sa conscience ya Moindo na Nzoto. Ya moto Moindo po uta mwantango Moindo azeko tambula na kozanga conscience. Yango Moindo alei na fulu, yango Moindo alati basuvetuma ya tombola. Soko baloposo mosusu, bakulia ngulu, bakubwake la yoma koso. Moindo mobole ya yambo nzo kande ye moto afandi na mabele ye ntonda kita. Talantina ne songi anzila mfumuku soki ya mzala mpanda na mbola president ya bangunza. Pe mokambi ya religion africaine ba ye ilisusu kokoba misala ya 1921. Benatina kuluka lisusu kozongisa kibo moto ye eko mozalaki epa ya moindo o esila kubunga. Uta 1491 tango rwanzi nga kuwa ndimaki kubuka mabolongo liboso. Il y a un missionnaire catholique. Mpasi ye et bandaki, le loto zeko tanga 526 ans, outa Rwandingangu, azwaka batem, outa mpasi ya baindo, et ya kikobota, trotte de noire, colonisation, tel est l'homme moindo azekaka, moumbu, atabao yo bazena mabele ya Afrika, atabao yo babimi, libanda, bazekaka be, baumbu. Tokoliki ya manaka miemileki tolobelaki to masolo na biso mazalaki moto moindo observateur pe consommateur na manaka eleki to mekaki kolakisa lolenge moto moindo ya kala malgré niveau de titre ya se observateur consommateur moto moindo na bileko bipusani amatisi niveau de titre ati kalibe consommateur observateur ya mokili moto moindo abakisi ba niveau yonso de tide bidoc tridoc le long master yei moto moindo ati kalibe observateur consommateur na baye bakei na religion bati kalibe observateur et si elobama et si esalama esuka oyo ebanda na genèse esuka soko na Na apokalipsi yangonde bunzambe yangonde maye ya suka nzambe alobaka akolobaka lisusu te akosala kalisusu te soko okosorofere na Georgine te soko na wivine te ba verso biblique na bango donc bon moye zete pona yo lisolo ya mwana moko ya zemi ya molimo monsanto yende ya botama yende akenda akenda kufanda na loboko ya mobali ya tata kelili kolona se soko moto andimi ete aze moto ya kokufa bokonzi bwa likolo ya kokota te lola akomona te bisengo yonso ekozala na lola mpungi ekobeta na lola moto wana oyo aboyi kondima mwana ya nzambe akomona yango te bilia ya lola ba tomate ya minene lokola ba kokoti okomona yango te po soi disant yo ndimi yesu te kosekana na ba lion na lola yo kosekana na ba lion te po ondimi yesu te ntango eze kuna soko ba angelu ba kobina ka soko mutu ashi soko saka yo sa soko nini yo ko vivre yango te po yo otikalaki kondima yesu te kasi sika wana yo moto ndimaki te mwana wana yo esika na eze lifelo lifelo pa ikanyo kokuta beba ndeko na baindo oyo baze na mikila baze na maseke basimba bafourche bango wana nde bakubwa kaka yo na moto yango enseignement oyo ebandi Genèse esuki na Apocalypse
kasi tokoli ki ato meseni kolobana bino bande ko balandi bolanda kamanaka bayindo bolamuka sans tendance et sans parti pris ezena mituna ebele na kati ya biblia ndeko moko moyembi soko ya oke jazz soko to simbi mala moyembaka mituna yeto zoyibi ya note tokoluka be na bible soko mituna na mokili to zuya bianote to ke ko luka na bible ze supposé bible lobela nyonso ya mokili kasi lelo bino na ngai to ebike ezena mituna ebele même etikala na kati ya biblia yango moko biblia incapable ya koyanola origine ya moto ya moindo biblia ekoka koloba te moi si kayan ke ndako bala soko to zongi soko na genèse 4 matakuna biblia ekoka koyanola te kaya kenda akuta mwasi ya bala pe abandi koboto biblia ekoka koyanola te kaka naino ne bandeli na jardin d'eden adan na eve bakima bayoka bapa ya nzambe tango balei mbuma swa disons bayoki bapa ya nzambe po nzambe azalaki koya ko visiter bango mpoko ya yonso me na pokwa wana adan na eve bayoki bapa ya nzambe bakimi bakei kobatama mpe nzambe aluki luki bango amoni te te nzambe akomi kobelela adamu eva boze wapi nazali koluka bino bango mpe na kobatema bayebisi nzambe tobatami yo nzambe azongisi bokobatama nga mpo nini bokobatama nga mpo nini bango lisusu bayanoli wana na kobatama nzambe tobatami yo mpo tozwe bolumbu wana mpe nzambe naino amoni bango te bazali kosola be na mongongo nani alakisi bino ke bozwe molumbu tolei mbuma opekisaki nzambe physique nzambe spirituel oyo bayokaki bapa bakei kobatama mpe nzambe yango aluka bango amono te akoma kobelele nsima ya mwa ngonga ya kobelele nde bango bandimi esika babatamaki soko na se ya nzite soko na se ya ebale soko wapi tobatami yo tomeseni koloba biblia ezali mokanda basalaki yango na mwa lombangu arme ya colonisation ezali na mwa bambeba ebele ezali na mwa bambeba ebele tango babeti ata lisolo ya Esau na Jacob toyebi te ezali na nyama nini soko ke yo bomi olati mposo na ye koki ebalana na mpwale ezali na nzoto ya moto po ata makaku e plus grave moto ya kufi miso sensibilité na ye koyaka makasi na maboko masolo babeteli bana mikie oyo lelo soko tozongi na masolo ya manaka eleki tolobaki moto moyindo alongwa naino observateur ya mokili makoma acteur acteur oyo azali kotala évolution ya mokili moto ya koyeba komituna mituna mpe kozwa ndenge tosukisaki na manaka eleki tolobi pasi nkokoso mikakatano ye mizingelaka moto yango ekosalaka ete moto aluka kobima to aluka kobota kimia to stade mosusu ya bomoi soko tokodefa talopoto me bayindo mikakatano mizingeli bankokoso ezali kokoba moto moyindo azali kokoba de plus en plus paresseux de plus en plus bolole bandimisi yo pasi me tokolikia ntango kaka bakomela yo ere o pauvre car le royaume de Dieu est taillé ekozala contradictoire mpo soko royaume de Dieu soko royaume de Dieu ekozala po ya babola royaume de Dieu yango balobi bato bakokoto kuna esengi babongisa etamboleli na bango awa na mokili ya mosuni ntango bazali koyungola bango mabe ezala te bayina te bafinga te batyolo te baboma te bayiba te me soko tosangisi biloko ye eyungolaka bato mpo bakota na royaume de Dieu ezali biloko ezingeli mingi babola ezali biloko ezingeli mingi bato ya pasi koyiba te kotyola te kotonga te kofinga te kosala nyonso wana yango ezingeli babola mpo nini ezingeli babola pasi ekokolisaka zuwa jalousie mpasi ekokolisaka motema likundu likunya mpasi ekokolisaka
égoïsme, mpasi ekokolisaka maloba mabe, mpasi ekobota bondoki. Bondoki ya kopumbweto baze kotangisa bino me bondoki ya maloba mabe olingite ndeko na azwa mpasi nzoka nde tango moto aze kimia aze na bozwi aze na ntina te ya jalouse moto pe alati lokwa ye aze na ntina te ya jalouse moto po aze kokalinga maki me na baye baze na mpasi ata moto aze kokalinga liki liki singulier ya maki liki moko po maki je pluriel tolobi liki ekoboto motem mali kundu na moto ya zangi banda tongo te po kwa jwe bilei te tango amoni bato baze kolia e baloli e makanisi un pauvre peut être heureux mais totuna yango tolobi moto akokite kozala observateur ya mokili moto esengi azala acteur acteur amitunaka mituna oyo ekomema ye na solution tokoki konormalize mpasi te mpo nini christianisme eboti mbuma na europe christianisme awa ezilisi biso bomoi mwa likolo ezilisi biso bokonzi ya lola oyo témoins ete oyo moto aviva te mais ba komeli yo na mokanda ferkis ki amwanga na mateta ayembaka ayo na komitunaka motuna na ye nzembo na ye banda na motuna esuka na mituna kasi ntango mosusu soka zwi biyano azwaki biyano ntango andimaki koya kokutana nani esongi ya ntina fumukusukia mzaapanda poso moindo euta wapi bikeko ya mindele biso tondimaka oyo ya baindo bango bandimaka te kisi ya bankoko bango baboyaka soko kote ya satana bati moto moindo banjelu tokendaka na beglize banjelu yonso bamindele abrahame mundele moise bato yonso ya tina mindele kaka kote ya zabolo nde bakotia injustice ya boye euta wapi injustice euta wapi lelo ba intellectuel lelo ba homme religieux lelo ba homme politique balingi ba reproduire exactement oyo loposo pembe alakisi bango ba reproduire exactement oyo loposo pembe alakisi bango po bengama citoyen de la ville il faut lata kazaka outi cravate ose considérer rendez-vous officiel et yonso et zéna teni au colate. Po, yango batangi sa bango, yango batike la ba. Moto akotuna te, men po nini, moindo, po nini, poza la moto, monde la mema biso na mokili, yakota la biye, oze na yango, kasi kota la te, iye yoze. Eloko moko chose bizarre, tango mosu boti akakate, bota la ba conférence de presse même yez ala kanime na autorité na biso na ba continent na biso ya mboka presse étrangère ekoya katango mosu na ba kilote a jean loposo pembe mingi ba koya ka kilote a koti na point de presse ya ministre a koti e na masolo ya ba konzi ya mboka moto akolobate kasi yo moindo zanga kazaka zanga cravate esiko okomona ke oze loko bisika yeba koprivaka biso baindo biso baautochtone biso bakolo mabele ntango mosusu tosala belemo baimage epai ya loposo pembe loposo ya nzambe ye nzambe ye angelou frontières et facilement bino bande kobozé na mikili ya poto bokomona ka ba documentaire mosusu lelo bana bozé kobota na mikili ya poto bazé atana ntina te baluka koyeba Felika ba image ya Sony bako filma ka be ba indo yo bazé na bobola te na moelle des os
ba image ba kokumbaka mais bati frontière na bande ko na bango ba yindo olingio o filmer soko potopoto ya gambe okiba ba service bimi oyo kuna anera yeyi oyo kuna kanga ye dua kamera mais lo poso pembe akosala yango nani akosimba na 21e siècle États-Unis a refoula bande ko na biso ba yindo na ba chaîne na maboko na ba chaîne na makolo batiba kadi bato ba décria yango te presse moko te etie yango makelele ebunga lokwa molinga likaya mais bota la bango ata soko bazé na mikanda mais belé ba kotambola ka bazé na mikanda te na mboka na bango bino pobo vivre kimia il faut ko bwa ka ngunda na ebite ko bwa ka ngunda yango bino moko ba indo nde bosala expression yango bango nde ba kotisela bino yango il faut ko bwa ka ngunda ngunda wana ezena na makambo mobimba il faut okoso pozwa mokanda Je ne sais pas si. Vraiment, je ne sais pas si. Mais bato batikali observateur. Mpasi yoso basé komona na mikili ya poto, okomono bato te, bafanda basombitini ya makanisyon tre bango, babanda koloba, même po nini boye, po nini boye. Bango basé koya expatrié. Ata mikande ko kite, deje mazé ko banga ko simba bango. Ba citoyen du monde. Basé ko tambola na humilité na bango atakuna iletre ayebi atako simba bikite ayeya wa patron boleki bango na misala boleki bango na bakalite bana na bino soko ba excelé na betelo basé ko désorienter bango batinda bango na elle technique to mona ki na États-Unis ou ta la nuit de temps politique réservée na race blanche ba pesa ba indo sport na musique na ino to fandate to tuna mais po nini côté négatif ya ba indo côté positif etikali na loposo pembe nzambe moko nkoko moko soi disant Adam na Eve liba bebiso mapambo liba bozo ba biso mayele ba Et faiblesse biso mbokasi bango bayindo bota ubolema yoso ya mabe bepa ya bayindo référence beba soko bakobeta lisolo ya mokili de préférence babeta Jeanne d'Arc oya bundela ka be France mboka mokelo kwa France Jeanne d'Arc po bayimilie ya biso héroïne africaine ki pavita balobi Jeanne d'Arc d'Afrique na mosala ya kimpavita salaki kobundela mbanza Congo na mbula nini 1706 me bazweyi ya kimpavita héroïne africaine balatisi ekombo ya Jeanne d'Arc mpo biso bayindo tokoki kozala qualité te de préférence bana na biso batanga de Gaulle de préférence bana ya etelo na biso batanga Hitler Asala kinini pona bolamu ya bayindo. Oui, na titre ya histoire ingeta. Mais ya biso na ino. Ya biso na ino. Bato bakeko tanga empire byzantin. Empire romain. Totangi yango po esala nini. Elelo, telelo ba professeur. De l'université, ma professeur, et Oyo Yonso Batondi na République démocratique ya Congo, basé ko tombola, ba galon ma papo. Naino batunite, po nini, na programme yebiso toko tangisa, banana biso, fezala, élaboré na bangoro koso. Mbutalu mumba lobaki yango, histoire ya Congo ko betama, na bayi. Ba politicien, lilo bawana, interpella ka bango, Et vous interpellez Bangote pour baser l'observateur. Censé à reproduire exactement où le poste Pembe a été coutumé. Baser Nantinate, ba valoriser Boïn.
basé na ntina te bana ya lisanga ya futu kan fana pambu vidila ba yembi ba hymne national à la nationale na quatre langues nationales lingala chiluba swahili na kikongo. Mais il faut to mikata mike mike ndambo ndambo pwe kota na bestansi ya leta. De preference, ba soutenir ba yebakobina. Concours ya danse, $100,000 na moto ya kobalola loketo koleka. Concours ya miss, $50,000 na moto ya kolakisa mipende koleka. Lelo, basali ba concours, ya basi, ya basi maminene, ya basi ya batolo minene, wana ba concours, yeze koyea na mabele ya Félix. Na tango yetoze, na tango ya renaissance. Mouinda ze koluka, ko lamu salisusu, ba valeur na ye. Soko, bo bandi ko meka kozwa conscience, distraction politique. Kuna penze sika eko detourne bino lisusu bozongi lisusu na kutu ya loposo pene. Maye eko kake fongo la moto moindo ezeko bakisa bozoba. Biso toko likia, ntango bandeko baze na mikili ya poto, pe bandeko baze ya wa, bakoma ki komona charte de l'impérialisme, discours ya wa Leopold II, ndenge ya Afrika, ekabwana ki na 1885, ezala ki ntango moindo atele. Mais bakela monguna ya moindo bende kona ye moindo baye bakotele mela sango ye alobiko aloposo moindo liboso bino bande ko balandi baindo baye bakobenga na telefone po ya kufinga bato bako intimider koluka koboma ko manque du respect na nesongendi na fumukutu kia mzana panda na ngola bebino baindo. Il fallait qu'il ba utiliser Blaise Compaoré moko Poliwa ya Thomas Sankaré à la façon. Il fallait pas utiliser président Mobutu, secrétaire ya Mbuta Lumumba, Poliwa ya Mbuta Lumumba à la façon. Il fallait pas utiliser Charles Taylor, na Prince Johnson, Poliwa ya Samuel Do et à la façon. Ezeko Salema, au vie et au sud. Ba intellectuel ba observateur ya mokili bangonde ba kopesa ka bango tache kilo ya kosala ba rebellion et to mesen Nicoloba rebellion yonso na mabele ya Afrika ezene ezaleli na yango ya kompanya ka yango ba ko violer mibange ba ko violer ba bébé ba ko violer ba mama ba ko kotona ndako papa violer bana na ye ya basi bana ya mibali ba sangenana na mama na bango wana ze filme wana esika loposo pemba ze kozwa lolendo aze koloba ata simaya ya santa lisusu moto moindo aze be makak negre eloko pamba ba intellectuel bato baze kokumisa 15-20 diplômes tango sali rebellion posala lokumu na loposo pembe bako bomo bako komesika bako kata bato maboko makolo aze kokata ndeko na ye moindo kunda batware asali rebellion aze kote ya bible alobia pratike justice de l'éternel akundi bato bomoi akundi bato bomoi asorofere na bible akati bato mitu. Mondela zeko ebisa yo sala yango pour déranger pouvoir en place pour pouvoir en place ça la malmener na peuple na ye kasi yo pelo biba ko sala yango pour nini bato ya mayele ya baindo bazeko kokate kotuna Belgique pa ko kia bomba rebelle moko ako attaquer France to France a bomba rebelle moko oyo ako attaquer Allemagne. Bato mayele na biso observateur ya moki. Observateur ya moki.
moyindo azo ko vivre na confusion ayebitina na ite ya kozana na muki yango facilement bazwi soko un agronome batie na ministère ya santé bazwi soko soko un géomètre bakay ko tia na agriculture bazwi soko finalement moto ayebite ayaki kosala nini na muki inconscience petit calibre observateur. Tina ya été le génie. Bato bako tangaka maye ekosunga bango na bamposa na bango. Bato bako tangaka maye ko kisunga bango na bamposa na bango na mikolonizali ko ya. Banko ko na biso bazaki ko lakisa bana ya mibali kokoto zamba na kibolenge. Polelo toze ko confondre tango mosusu balobi etelo. Tokanisi il faut français, anglais, chimie, mais tout mitouna. Ba chimiste boni baje awa na République démocratique ya Congo. Tout na ki yango na manakele ki. Ba kokaka même pas. Ko sa la contre-expertise na ba vaccin mabe iye loposo pembe akotinda kawo. Ata mando ki tuebi ko sa la te, mais ba chimiste baje ya. Ba physicien na biso, ba ko sa la kanini. Physicien et biloué à présenter, mais au nom de la foi, à ce qu'on dit, Yeshua Mata. Mais intellectuel, à ce qu'on dit, Noé, à Salaka Masu, à Moko, à Kotisaka Banyama, Yoso ya Mokili, mi balé. Un intellectuel, Bato Yamayel, soi-disant, Bato docteur, Bato archibishop, à ce côté, un gros bateau, Noé, à Salaka Masu, à Moko, à Kotisaka Banyama, Yoso ya Mokili. A côté saka baleine, a côté saka requin, tozé na banyama ya glace, ya mikili ya malili, oba ko viva ka ve na isika malili ze. Tozé na banyama mosusu awa, loposo pemba meka, ko exporter bango pe pa na esimbate. Esimbate po, bango baze banyama ya moi, na climat tropical. Même intellectuel, baze kote ya bato. Noa saraka masua akotisaka bato mibale atangi makambo mosusu au nom de la foi alobi makambo mosusu observateur soko fandisie obanda kofongola makanisi mais to banda na ino kotuna soko na mikolo soko tukumine iye mbula ebeta kasoko yango soko combien est banakate basala kasoko mikoloboni et j'ai pas si tout est possible à dire soko versé zala kasoko nini et sengona montandi miko andimisa pour autant luka komon ataimbwa na yoko bokoloko soko pesier bilia akoti ya zolo discernement aluka kososola soko relume zebilia ya malamu pe ya malonga memo inda zebolia sankutia zolo batindelie kontenere mobimba ni ya balolemu lolemu ya nyamanini lolemu ya nyamanini tuze na ministere mobimba ya agriculture pêche elevage tango batindi ba kontenere ya balolemu ya ba mikila ya ba nyamanini mpo ya ye observateur ya mokili c'est normal. Ya kina mokili beko tala, ya zeko zila mokili na ye lola. Mokili bato bako fanda na ba lion, mokili bato bako fanda na ba léopard, mokili to ebite soko kuna pe bato bako botano, soko pe to kotikala na bambula to zena yango, soko bato bako kola, soko kuna bako calculer mikolo tote to ebite. Mais bato batikali observateur ba consommateur basé ko consommer yonso sans pour autant ko analyser eloko nini na lingi na gobe politique ya République démocratique ya Congo soko to observer ango uta 60 moyindo akoli na yete
moindo akoli na eta mitambo yebatila kimbuta Lumumba si makaka ya kozwa independence mitambo wana yango kaka baki kotila Mobutu même mitambo wana yango kaka batila kimuze Kabila et mitambo wana yango lelo batili président Kabila. Blaise Compaoré tango andimi Thomas Sankara kenda na elikia yonso na lolendo yonso akanisaki Burkina Faso ekokoma to ebite soko paradis soko lolenge kani botanga eloko ya malonga Blaise Compaoré atiki na Burkina Faso président Ouattara a comploté na loposo pembe pour Laurent Gbagbo alongwa na bokondi le lolo Laurent Gbagbo na ce pays Côte d'Ivoire abakisi nini kobanda 2010 telelo po loposo pemba jena na contrôle ya situation na maboko lisolo ya Congo Brazzaville to jongisa kabino na makanisi lisuba eli démocratiquement volonté ya peuple maintenant kwa simba ki entoré ya ba français Denis Sassou Nguesso beti aubi a beti mando ki té na capitale abomi o ya bomi communauté internationale acte na seconde été batikala ko condamné président Sassou a renforcé pouvoir na mandoki volonté soi-disant ya peuple a renversé à mon amandoki accueilli référendum et constitution revisée masolo et sili mpo pétrole les zongi na maboko ya bango ba français élite intellectuelle africaine basé na ntangote po basé ba observateur po basé ba observateur. Lelo stérilité ezeko zwa isika na mabele ya Felika. Bato kozanga ko boto. Ministère ya santé. Bakokaki ko sangena na ministère ya environnement soko bazala bateur bakoto na etamboleli ya mokili. Mais po nini bato bazeko kufa mingi na malaria. Soko ministère de la santé a revendiqué nazeko yambaba kamingi batoko kufa na malaria environnement soko ze acteur akokota na kwasionira environnement moko kamwa ministère environnement asangeni na ministère de la santé bazé ko sala publicité ya moustiquaire imprégné d'insecticide oloposo pembe atindi basionira environnement ngungi asilite batinde libino moustiquaire. Oye ye yina ba condition kolala na kati nango na lombango te ntia na ino na séance te kotia na moite ko sokola na savon ya putulute sokola na savon ya mbuma nani akotuna mituna nani akolobela peuple ye moko peuple akolobanini moto azete bo observateur ba consommateur facilement soko misuni ba banyama ba koboko loko na mikili ya poto et dwibokono yango yonso kokita na Felika okomona autorité batu ya libanda ba komeli bino ke biloko ye batinde libino eze ya kopoleze soso ya malade motorité ya mboka alekia lobi ngakutu lobi na liaki soso yango na ndako na ngai ozeko sakenela banani o sakene li banani oze mokondi po nini soko bazalaka mokondi po peuple na yo aje wana obengemi mokondi po peuple na yo aje po nini otikalaki na libota na yo te otikala tata ya bana na yo otikala noko ya bankazi na yo olukaki osala molobeli ya bato mokambi ya bato soko elembo mokila molimo nde atindaki mpo ya yo mpo nini alors okoka te kozala acteur ya mokili acteur baye ya mayele
baye ya mayele. IBTP, batongi. Batongi. Mais attendez, quand les lois chinois ne vont pas comme ata ba veranda lelo ba chinois nde ba komi koton mais bozo ko bimisa ba architecte na ba ingénieur pour ni e naino ba fandite baloba mpo nini mvula na mvula toze ko pesa bato ba diplôme mosale ze ko mona na te mosale ko mona na te po ba tangite maye loposo moindo azena yango posa. Pour la qualité à Bahindo, manger, baiser et boire. Yango qualité à Bahindo. Banti valeur, yango de komintina. Moto akokumisa nombre ya basi, yeya moni bolumbu na bango. Facilement. Facilement. Na miso ya bato. Le lomo bali antina et pa ya baindo motabimi na basi ebele. Elombe mobali, engambe mobali, moto ya makasi. Moto ya antina, mobali antina pa ya baindo lelo. Oya yebi ko umela mingi sokwa zena mwashina ye. Moto ya antina, engambe mobali. Yewa. E pa ya baindo lelo. Moto yantina oya ebi ko silisa milangi misato ya whisky oya ebi ko melisa bato na bekala moto yantina banti valeur ezwe yesika pona moindo manger baiser boire yango qualité. Observateur ya mokili. Observateur ya mokili. Loposo pembe, France ya 1600. Yangote, France ya 1700. Yangote, France ya 1800. Yangote, France ya 1900. Yangote, France ya 2000. Bato baluki kozala bateur. Kolanda évolution ya mokili. Nini tokokaki kozala te na 2000, na 1700. Nini tokokai ko sala te na 1700 et po nini tokokai ko sala yango te bato baze ko pusa tokokai ko sala yango te mpo boye secteur na secteur domaine na domaine baze ko kenda na ba bureau de titre na bango po bayeba ko avancer politique ya France ya 1700 yango te politique ya France ya 1800. Boko mona baze ko sala monte kolandela évolution ya mokili baze bacteur armée française ya 1700 yangote armée française ya 1800 yangote ya 1900 yangote ya lelo baze kolanda baze bacteur ndenge mokili ze ko kenda ndenge bango baze kolanda évolution soko tozwi sur le plan sanitaire technologie, ya soko médecine, ya France, ya 1700, yangote ya 1800, yangote ya 1900, yangote ya 2000. Mais baindo, bozo ba ya 1700, yango koutunde bozo beze ko bakema. Oyo bozo beze ki ata soko ya a 40% na 1700, soto komi na 1800 bozo be bakemi. Lelo, moindo po amona na ze evolue, fa soko la na piscine. Bolumbu to na souvetement na mwana na ye comme en Europe bolole comme en Europe yo moindo ebite pa na bolumbu na tate ze sacre yango bola kelibana tango na batango bileki mokile saki akobeba mais moi lembotika laki moboti so kwa kuti mwana ya mwasi na mwana mobali bambule zena non na se akota to la bango bambata. Exemple wane outi franchement na tata botingai a beta beta bana ya bato na ndila mais lelo tata bolole aze kolanda mwana ya bato mine boni baze lelo na makala mpo soi disant bilenge ko fandaka e pa ya bana wana ba inconscient
observateur ya mokili ayebi ntina na yete ya kozala na mokili e na bakondi na autorité lelo moi na yebi kobeta nzangote moi na yebi kobeta shirikotite exercice ya liboso apprentissage ya liboso ya mwana koyeba kofongola makolo c'est ça et c'est normal na mboka ya bato na mboka ya ba intellectuel mwana se koyekola kosakana les médias et si kabana na bino bazeko ko bandela masano na mbeto ya hotel na kukulu elombe mwana nyawe elombe na baye botangi na mikili ya poto bo vivre na loposo pembe bino bolokoti nde bosoto ya loposo pembe oyeye ko compliquer les sous existence ya moindo balo babo e menon mokili évolué amenon n'évolution mokili yo moindo ze esclave ou ta 1490 rwandinga ko jwa kabate telelo pour bape sa yo mokanda ba bato ba éduka kabino balobi na yo ngundo ze ko simba lelo il faut le bauser homosexuel na mboka na bino balingi nano yango te yango kimi na yo na mikili ya poto homosexuel ba ko peso mokanda ka bongo polo bauser homosexuel faut pratiquer te ye ba koti selio soko ze les bien ba koti si pederaste ba koti si pede akota kuna a pratiquer yo un peu exactement rapport ekenda baloba ingeta aze homosexuel torture morale bokenda ba refugié boze na droite or na bilaka ya fumu kimbangwe lomba nekeke ya mine bobanda kobongisa kozonga na bino soko remarque patron na yo akomi kokwe misengela soko de compte final ndenge mikili ya malile kokwela bokeba mwa ba miete na bino iyeze na ba compte na bango bokuzanga ndenga koya kobandela bo investure na bamboka na bino désordre politique ya lelo je organisé na loposo pe élections lelo na France na zeko tuna na zeko persister ko koba na kotuna dirigeant africain ni ya pesi ben injonction kuna volonté à ba français du débit à la fin. Mponi ni abisso, Louis Michel Alobaki, peut appuyer nab intellectuel, ya République démocratique ya Congo. Communauté internationale Alobaki, Monisco Alobaki, le loto qui plus loin, Babé Balobaki, Abé a commis le colo ya président de la République, rien que pour appuyer la communauté internationale. Bango basé ko évoluer mboule zé ko ya basé ko luka ko corriger bambe ba ya mboule leki biso to zé ko bakisa botsoba ya bambula eleki mbuta lumumba akei abandonné na ba politicien po luka ki a défendre ma belle ba o ba yeyi na sima ba bakisi bozoba kutu na ebite lelo bazé kondima mbuta lumumba héros bandimie sima ya mbula boni ingeta balanda kanda kisa ya malamu nanya a pratiquer politique ya mbuta lumumba ya kobatela mabele ya kobatela peuple na ye moto asali rebellion facilement lobi bakei na table de négociation adzongi na mboka bapesi poste ministériel makila ya bandeko na yo abuma ki a joué une tango te asenga ta bolimbisi non s'il vous plaît s'il vous plaît religion africaine ye kozongisa boyebi ya moto moindo conscience ya moto moindo etonga toko continuer te na biloko yo osali rebellion obomi ba mama ya bato bana ya bato obomi bandeko na yo lobby o imposer avant atika rebellion to solo la bosololi ba pesio poste o komi pe mon kondi na makila ya bandeko na ona maboko ata ko senga bolimbisite
Ah non. Tolongwana yeno observateur ya mokili. Tozala bacteur ya mokili. Mponi ni biso to kokite ko infecté Europe. Mponi ni biso to kokite ko kela pe rebelle moko afin dans la Belgique pour attaquer France. Mais bango facilement ba ko récupérer banani élite intellectuelle. Motaze ko kumisa moi je suis diplômé docteur en. Ye wana ba pesi mosala ya rebellion pa kenda ko kata bande ko na makolo. A violé ba mibange ya bato. Ose na OCC, Office ya contrôle congolais. Ya ba congolais, ya bande kona yo. Ondimi biloko epolo. Oyo bango, epayi na bango ba bimisi po eze na bokono. Ekote payi na yo. Po yo, okoli ya engote, moze inconscient. Oze observateur ya mokili. Tata keli li kolona se, balobi aze tata mokeli. Akela ki motoze mosali. Motoze acteur ya mokili. Mokili bandaki, soko batubasa ki komela, kokumba mai soko na poso ya litonge, eze moke, distance, kotonga ka, yambo kukenda ka komela, mai nebale, mosika ele ki, toluka eloko to kumbelaka, ba itilize soko lokasa, lokasa eze kukumba mai moke, ba pusi, poso ya litonge, bakuta nina, na ndako ya mbika, ba pasoli, malembe, malembe, te motoye, kotumba, mabele, asali kalobas, oya kumbeli, mai. Evolution. Moto acteur, banko kosonde eze kukumba moto, na kokela. Tolobaki yango na manaka eleki. Mituka, tomotuka, soke zelelo, ya kokoka. Konsekansi ya nzila. Kinota ezala. Potango yonso, motuke katisaki, nalombango etutaki. Memo indo yose kukuta na nabakokoso. Ebakiseli yo. Elelo, totala mokili, ba indo bakomi ndo de plus en plus, ba bolole, ba zo ba ya quantité industrielle. Bazo ba ya quantité industrielle. Ata moni esika vaccin yango, mais lelo ba documentaire bimi. Lelo ba documentaire bimi, Laurent lui alobi yango, na vaccin ya polio, nde to salaka sida, nde bota sida. Laurent lui alobi, pon intérêt ya kaoutchou, to kumbe pa inabiso, to boma ba indo 10 millions de morts. A l'époque, ça qui ko sala moitié ya peuple congolais. Mondele moko abima alakisa biso mbu lino ya mbuta Lumumba azeko seka alobi ndenge to katela ye to mela butu mobimba ata nyama ya kanda akoki ko boma moto bongote na gardaka telelo lino na ye alakisi yango ba indo yonso en particulier ba congolais botala lino e ba congolais ba fandi ba observateur bazena likambo balobate. Bisonde to salaki ebola, tokendaki komeka yango, soko na 77, na bandundu, ba indo, ba observateur, moto a kolobate. Mpo ya bango, epusi malamu basa la video, ba finga chef de l'état, basa la video, ba kabola tomi solo, po bandeko ba kongole, ba buka ba magasin, ba buka ba activite, yangontina. Toko sakabino au nom ya soi-disant chrétienté tokumbe la kabino ba yeyi ko senga bolimbisi na moindo o ba yeyi ko senga bolimbisi ye pase ko tangisa maya miso po loposo pemba lelaki basala dio ya kolela po mettre ko kiala lela ye mo kote c'est passé biso tokoli ka tango Mondela koma ki kaka kolela crise économique. Bino ba indo yeboze li banda boluka ko investir. Desordre politique ezebe pona ko kanga sorvo na bino. Mpo ya ko kanga ko zala na bino. Wo investir te. E aussi longtemps boko zala pene ya loposo pembe. Boko zala beba wumi. Beba esclave. Ingeta alelo ko lia pizza. Ingeta alelo ko lia hamburger. Ingeta. Allez, loco matana tram, metro,
ingeta ono mieux que Jésus. Ono mieux que Jésus. Ose esclave. Bosé comment on a petit à petit ndenga mondela zeko arracher bino ba avantage. Moke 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 loposo pembe azeko arranger ko arracher bino ba avantage. Ingeta soko bosé bateur botuna. Lobby si ma lobby ko sala nini et ko sala plus pire. Et cause à la plus pire. Bande ko basé ko continuer ko noyer pona ko luka ko koto na mikili ya poto. Un poids qui nda ko koma muumbu. Inconscience et outil na base. On ne construit rien de bon dans une fondation mal assurée. Moindo azé na fondation ya ko kufa. Brique yon so bakoti ya likolo et ko kweya. Et ko kweya. Tozonga na bon fumu kimba. Fumu kimbango alaka. Mboka iye afeli ke kotambo laka bena bilaka ya fumu kimbango. Sans fumu kimbango l'Afrique ne s'en sortira pas. Soko leloze théâtre. Toke ndali boso. Et tande zengo ngabo soufri toka bwana na moko yon lelo. Tolinga ki toko bana sije ye to banda ki na poso yele ki. Toko liga tokutani na poso yze koya. Pona manaka isuso. Kime ya fumu kimbango balongo pe bankoko. Ezale kwa ye. Déclaration commune ya Bangunza. Biso Bangunza ya Fumukimbangu na kati ya religion africaine. Kolandela bizaleli ya Église catholique na nzela ya Sainte-Côte lobi boye. Utombo kana biso ezui bonsomi. Tozo kende na 57 ans. Église catholique emi pesa ndingisa ya kokamba bayi politique na makanisi pe mate ya maye mautaka na Vatican. Nde na bongo, maso matambo la kamala mute na bokambemi bwamboka. Miso na biso yonso ezali komona lolenge Eglise Katolike ebundisaka bakambi ya mboka. Banda eleko ya premier ministre Mbuta Lumumba bayinisaka ye epa ya peple, lokola basalelaka ye kampagne ete azalaki komuniste pe Satan, likambo na bango na ba communiste ezali wapi? Babundisa maréchal Mobutu na politique na ye ya recours à l'authenticité na eleko ya réconciliation nationale na conférence nationale souveraine. Alors, boyebi ke Banque mondiale pe Fonds monétaire international bato ba déstabiliser ka monnaie na biso. Conclusion ya conférence nationale ezali wapi? Depuis Mouze Kabila a kotaka Église catholique et sungaye ata mokolo moko te. Kaka ko bundisa ye na ba déclaration na bango ya mabe. Pe lelo na eleko ya président Kabila kabange Église catholique bazalaka kaka opposant ya makanisi ya malamu. Na kotiaka mobulu na kati na mboka. Yango conférence nationale souveraine kino lelo oyo na dialogue Senko asunga RDC ata mbala moko te. Est-ce que rassemblement ezali IDPS yango moko kaka to regroupement ya ba parti politique? Est-ce que premier ministre Bruno Tshibala azalaki exclu na IDPS avant to après le 19 décembre 2016? Na mabongisi ya corps ya le 31 décembre 2016 azalaki to azalaki te? Ndenge azalaki to tuni motuna, est-ce que azalaki na ngambo ya opposition oyo bazalaki na Union africaine to azalaki na opposition ya rassemblement elongo na IDPS ya limité? Senko basilaki mayele ya bosangisi bayi politique yango babwakaki éponge bazongisi kiloto charge epa ya mokonzi ya mboka po ete anome premier ministre pe batala likambo ya président ya Sensa kouta na opposition non signataire ya bakor ya Union africaine rassemblement pe mokonzi ya mboka akokisi lolenge basengaki. Lelo bazwi lisusu ndingisa epa ya nani po balobela likambo ya premier ministre? Est-ce que Senko bakoki kotalisa biso lelo plan B la bango ezalaki penza nini? Est-ce que Senko ekomi parti politique na ngambo ya opposition? Pona nini baluka katango iso makila ya bana mboka etanga? Na eleko oyo biso Bangunza ya Fumukimbangu na mabele ya bakoko to
toboyi yango. Po ete RDC eza eta laïk. Tozongi sibino na mokanda ya Biblia oyo botangaka na lisolo ya Salomo na basimi bale o ba wela ki mwana. Boye ba ete mama kolo mwana aboya ki bak boma mwana na ye. Kasi mwasi oyo ya moyibi lokola azalaki kolo mwana te asepela ki bakata mwana. Ndenge moko na bino lelo lokola population ezalaka ya bino te bino bozalaka baye ya Vatican nde bolingi makila ya bana mboka etang. Kasi biso bankolo bato bangunza ya mfumu kimbangu na kati ya religion africaine na kubundela bonsomi ya mboka pe mabele na biso toboyi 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 makila ya bana mboka etanga lisusu nde na bongo tosengi na bino bayi mboka bolamuka botelema pe bofungola miso na bino bakosa bino lisusu te po ete maisenko na bato mosusu ya limete bazali kosala bazali koluka bolamu na bino te pe bobosa na te ete mondele asalelaka mingi na ngambo ya opposition. Sima ya le 19 na le 20 décembre 2016 nde emonanaki ete ba revendication nyonso bango basalaka ezalaka pona bolamu na bino te kasi pona kowela bibonga na bango nde na bongo bobima na balabala te bozela kaka tokende na ba election bazali pe na mbongo ya koya kobongisa mboka oyo te. Na yango toyebisi bino bana na biso bozala tranquille boyoki ma oyo etangami ezali solo mbeba na biso ezo wuta na bakatolike na yango bobima na balabala te botia desordre tozila tolanda kimia ekoya kaka nde yango wana bana bozala tranquille botika desordre oyo toyebisi bino botosa yango bolanda mpe yango tolobi boye Congo ekomi neti mutu nyonso akomi mokonzi banda basango babandaka kala na bakompani na bango oyo basalaki na bamindele ti lelo eza kokontinue me banda lelo abu yeah. Oh, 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 oh